bokati bwa tata nzambe bopesenga nguya etela ya kutelama na tongo na mbeka kina koka kite kasi soko na ye ezaleka kabele bolingo na ye ba mama ba tata bandimba baba simoki mbako tokomi lelo le 8 décembre 1991 biloko mibale oyo nzambe ya chi esika moko bikutungusaka biso nzutu pe na molimo biloko mibale oyo kubunda oyo elingi molimo musuni alingi yango te oyo elingi pe musuni molimo alingi yango te banda tango wana bango mibale bitumba mingi nde tolongisi musuni kasi bata tolongisi musuni mpasi ye pamba te musuni ezali kaka mabele ndenge nzambe asalaka biso tosala mutu na lolenge na biso mabele yakamataka ezali yo solo batu bandimi yango te kasi ezali yo yango wana omonani nde eloko ezangi ntina malgré mayela matundi na yo malgré oke koyekola ndenge na ndenge po ate okomble le vide kasi okomonana kaka solo eloko ezali na yo te biso moko mpe tozali komona vide eza na biso kasi tozali koluka nzela te mpona nini vide wana tokomble yango te ekokaki ete tomoni vide na kati na ndako na yo nde eloko moko ezangi okoluka nzela mpo ate okomplete eloko wana mpo ate ndako na yo ezala vraiment complète kasi moyen ezali te totiki vide wana biloko mosusu tokoluka kasi oyo vide ezali constate na yo moko ozali komonaka yango kasi ozali koleka kaka omoni oleki na yo malgré ezali likambo moko ezangi yo makambo mosusu wana koluka nzela mpenza makasi mpo ate obongisa kasi okuti wana moye te tika totikala na biso boye or tokoki kotikala kaka boye te soko tokotikala kaka boye baninga donc ntina tosengelaki indépendance toyibi yango te soko tosengaki indépendance mpo ate tozala libre mpo ate tomikokisa biso moko tomimonaka nde tozalaki capable nde tomisalila biso moko e tomikokisa biso moko kasi ntina mokolo mole eloko nini ezangi biso eloko moko ezali eloko moke ezali eloko moke kasi ndenge tosi tolobili omoni biloko munene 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 ezangi yo na kati na ndako meme soko yango ezali kokute bamiliard okoluka nzela mpo ate osumba yango obongisa ndako na yo kasi eloko moke mwenye te yango wana mpasi ezali na mutu mwindo solo tozali na mpasi biso bato mwindo tozali na mawa tozali na mawa mpona nini ntina mokolo malelo la paix ezangi biso tambola kaka na kati na afrike obe tambola esika nyonso tu mutu mwindo azali la paix ezangi ye mpona nini mpona petit vide wana tokomble yango nanu te banda tango wana tozali na biso bamitelangano
eloko nyonso tu eza na biso mpusa ifo muninga asalela biso tokenda kusumba yango mpe ifo luka mbongo ya devise yango mpe eza na biso te. me biloko oyo ezali kokute biso bamiliard tosumbi kasi oyo eloko moke ezali kaka volonté na yo moyen ya kusumba yango ezali te to comble vide ino to comble vide wana moyen te yango wana sikasika tozali ta mpasi solo lelo kolia na mutu ekomi mpasi me biloko nini ezangi biso fufu ezali eloko yo moko okolonaka masango nguba loso soko biloko nini oyo tokoliaka biso bako tokolonaka me mpwana nini ekumi ntalu mpwana nini ekute si cher na okelaki na radio saka fufu ekumi na 2 millions saka fufu ekumi na 2 millions kasi mani oko mazali mpwana nini 2 millions yango ezali biloko ekulungwaka mokili mosusu te biso moko tokosalaka yango eba mosusu toyibi na biso meme te nini wana 2 millions 200 000 meme ezali na biso te ndenge ndikona kusumba saka fufu ya 2 millions yango elonami na kati na mokili mwa biso esika nyonso tu mabele ezali ilonaka mani ndoko na ibimi kasi mpona nini saka fufu 2 millions entraînement oyo tozwi nakanisi pesi bato bayele ezali période de transition indispensable me biso moko tozali koyiba ntina te tokomble mwa vide moke wana ezali oyo bavide monene moto aka kusumba voiture de la haute luxe écoutez énormément cher kasi a préféré kusumba voiture wana olie aluka nano akomble vide wana ezali na biso mutu na mutu aluka nzela akomble vide mwana papa simo kimbangu tozali kokende le 8 décembre lelo dimanche prochain le 15 dimanche en 8 tokomi le 22 ba papa ba maman mbula yango oyo ezali kosila moko na moko abanda kosala bilan na ye namoni ya ba musicien bilan na bango oyo basali ete nano na ndako na ngai na mokoto te donc na kati na bilan na bango bamoni ete ezali négatif soko totali makambo azali koleka na kati na mokili ne kukaka ko retarder quelquefois makambo mosusu oyo ezalaka na biso na kati na mitima likambo na likambo ekozalaka na ntina na yango tozali kokende toza koluka nzela mpo ate tokuma bato eske tozalaka banyama te tozalaka banyama te kasi eloko kaka moko wana moke ezangi biso yesu apesi biso mpenza exemple kitoko bato oyo batangaka bible ndenge nakokaki na parlementaire moko alobi ezali bapaster mosusu atangi verset moko biblique esili abandi kosala commentaire ya solo nalandaka ye na télévision bapaster mosusu atangi verset moko asali commentaire
nakanisi na yes malamu ndio tanga chapitre mubimba oyo muke okuku kubumba yango te esikasiko base yo lingi batangila chapitre mubimba pate ba développer oko retenir eloko nini ya solo vide ezali esika wana otali toluki kaka eloko munene yango wana tozali kosetarde na baposition na biso négative yango wana nde tozali komona bolamu te oyo eloko munene yango wana nde oza kolinga oyo moke moyen te mais combler d'abord le vide il faut comprendre le verset wana même na verset wana soko ezalaka na ba phrase mine tala na phrase moko yango elobi na nini kasi acritique pamba te passer mosusu atangaka verset moko esili asali commentaire bapapa bamama tozali na ntango oyo ya transition ya solo période tozali yango ezali période ya passe kasi ezalaka na yo na ngai nécessaire muntu mwindo alongwa wapi question na ngai na kopesaka yango mbala na mbala muntu mwindu alongwa wapi otali magorodo misatu bakaina nganga tata na mama bato amemaki mwana na bango pamba te bamwana ke te mwana na bango balokaka ye pamba te meso na ye malekaki libanda e bango moko basala komitela te bele mokolo oyo nganga kisi akamati décision allez tika toka matatalatala bovwana na bawana bobimisa miso na bino penza bofikise ngai yawa me ntango na kubeta signal na ngai wana bofungula miso na bino ntango bamitalaki bango misatu tata na mama badécouvrir ke bango misatu miso na bango ezali kaka ndenge moko ezali ya kubima libanda moto mwindo alongwa wapi tozali kokende période tozali na yango soko yango ezali te moyen ya kodiscerne na likambo ya kitoko na likambo ya mabe moyen ezali na yo te me ntango oyo bobandi komona batata na bamama totambola na bolingo totambola na mibeko totambola na misala na biso kolonga na biso ezali sur bato baseki biso bato basakanani biso bato balukili biso nzela ndenge na ndenge tina mokolo malelo kasi ndenge tolobi ete solo ekobongwana kana yango lokuta te elokuta mpe ekobongwana ka solo te nzambe akozala satana te ni satana azala nzambe nzambe akotikala nzambe satana akutikala satana esika wana kamata eloko wana eza kulukwaka nzila ete tokomble vide wana bolingo mibeko misala lelo oyo tokomi bamitelangano moyen eza na biso te mayele mazangi te tozali na mayele français toyibi yango malamu ki anglais espagnol allemand russe ngongo nini lisusu tobosani biloko monene wana totondi ne yango kasi eloko moke moyen to découvrir yango ezali te yango wana ezali kobundisa biso lelo tokomi bamitelangano
sakwa fufu 2 millions na tina nini loso yango ezana yango te nde tokenda kuluka kanzila tokenda kokomanda yango soko na shika nini maboko mazana bisu eto yibe kolona bankoko na bisu bango bakotaki kalasi te kasi basali mosala oyo bisu bato bokoti kalasi tosali te tata epenge tango ateyaka biso alobaki ete nyoka ayibi kutunga ndako te me mingi toyibaki yango te mingi na kati na biso toyibaki te nde nyoka ayibi kutunga ndako te me moko te oyo akolobi ete nyoka ayibi kutunga ndako mutu ayibi likambo ndenge wana azali te mpona nini nasi natali nalobi ya solo banyoka nyonso tu okoda kokutana na ye na ndako moninga asalelaka ye il vient chercher automatiquement pamba te ye azali na makasi na ye meme akutana bino kuna 10 akopanza bino mpamba te bino moko mutako bokomona ye bolobi serpent azalaka mabe asherge ndako na bino abimisi bino ye afwandi banyoka oyo kotambolaka likolo amoni ndako ndeke asali ale yake kokota yango avwandi ne wana bandeke mosusu na beke na bango bakutima na libulu munene ya profond na kati na nzete ya mobiso akoti kuna na kati me soko nyoka ye aye kokutana ekumi sheje na ye ndeke wana ekumi eloko na ye ya kolia soko ndeke wana aza mayele akimi na ye ndako wana ezali ya ye ya ndeke lisusu te ndeke mpe mwa ye kokota yango ezali te bandeke makasi bazali oyo bakobundisaka mpe nyoka aye kokutana wana akati ye bandeke wana bazali kasi bamosusu bazalaka faible akoti kaka vwandi na ye oyo banyoka bakutambolaka bene na se teleke vipera ibi na ye komata te kasi akuti ndenge kamarani na biso tutu atungaki ndako na ye ndako wana nde ezalaka bamuta vipere mingi ndako na bango ifo mpuku atungila ye ubini ama mosusu atungili ye akei kosheje kuna me babowa azali monene kasi ayibi kutunga ndako te masese wana ezala na bino vraiment na kati na bakaye na bino ezali nécessaire tango oyo tozala komona ete haja ya Afrique ekumimitelangano l'Afrique tokomi na pasi moyen ya kookana na biso lisusu ezali te mpona nini eloko wana moke ezangi biso yo moto ozalaki yango ozalaki na yango okimise yango sikasika wa nzambe apesi yo nzela ale zala na bolingo zala na mibeko zala na misala na kujungisela bino eloko wana tomoni be bato wana bazali zoba bakimbangisa vraiment ndenge nini wana maka solo ekomonana etikali na yo na ngai moke etikali moke okomona nde solo kubima pamba te nzambe akosaka na ye te tokomi pelipeni alobi na biso tosenga ye bolimbisi tosenga bolimbisi likambo yango ezali biso bamosusu moye te ekomi tribunal kati na mitima na biso moninga lingola kaka likambo moke kaka esika wana bongise yango nzambe apesi yo yango yokudécouvrir réalité ya likambo kasi moyen ezali te soko tosenge na biso bolimbisi te tokotikala kaka ndenge boye
D'ailleurs, la nouvelle colonisation des 300 ans. Alors, colonisation wana izala la plus terrible. Oh yo tomona ki hein. Yango ezani yango likamute. Mais wana yo yasi ma ekozala na yo pasi. Pana nini ekozala na yo pasi? Mingi to botami sima na 60 to ibi na biso colonisation te. Alors bon yekoli bo kota ba université kero kota ko ba université na Poto kota ba université wana kati na Afrique to boli bo kilimo bi mapato ko na kuloka kakala sa ki munene bakala sa munene to kota yango to silisi to jonge wana kati na mukilimo biso kasi eloko nini to sali eloko te bana nini eloko moke to négliger yango ndo wana ezaleka tout à fait secondaire. Ebe to mesani kutambula ndenge wana badatangu wana toka matakabeli mayela muntu wana soko toji mayela na ye ebe to kwa kusala oji mayela na ye ovandi wana otikale kaka éternellement sika wana pana nini okay ko copier bêtement ce que les autres font badatangu wana to comme une passe leloyo kolela banda kumususu soko tali solo mawa kasi basar ku fadde na ndenge ndina kati na kuna bango bana pele kasi mbongo ezalite ajo mwa kwango tozale kusuma na talo muke mesikasikawa pakwange kumitalo batu wana baza kulela kandenge nini kulesa bana ndenge nini batata wana baba ndiko mitunaka mempanda nini boye meto salaki boye te batata na mama tolo kanzila to bongiseli kamana biso to zale ko kende le 8 décembre 1991 le 15 décembre 1991 le 22 décembre 1991 c'est-à-dire natangi na ngai 29 te pamba te kulekaga kona ndeza na biso mwa pasi na tangi lelo le 8 mokolo moyenga le 15 mokolo moyenga sima le 22 mokolo moyenga kuna na sima le 29 décembre totia mulende to mibongisa to préparer to senga bulimbisi so to sengi bulimbisi ya solo nzambe ko kana biso mawa ma se to kuluka to jwango yeso libili biso bolo kali boso boko njubali kolo yo luki yango baseki yo yango na ba yokuchola kayo yango na makamu susu o baza ku monisa kayo tambu su ku sale pass ko tezala ko yiba na biso tina te ndenge na okela ke lelo lobi mwana mwasi boko lubina ngainde papa vraiment tangu na zalaka ko nkumu na denge na linga kisoko na muni yosoko kufana yo na fingio na chole kusaka na te porque dede kambaki toko zalaka awa bandana sana kamarani na ngai azara koteya kangai na moni ite solo ezana bino kasi na zalaka kulinga kumona yote ko kasangu na yo surtout d'ailleurs na okankumu na yo ifona finga yo kaka ana sala kabino nini ba mama ube tata na sala kabino nini ofinga na ofinga ibaba kasiri kamute mususa lubi nanga yene papa tango na okaki diangenda mokolo mususa na linga kana tale okaka sokoza la kai longi ndenge nini tango na moni yo na bwake soi na mabele ana kanisa kando ozala ka kitoko orke loko mabe boy eka sisi ko mama mpani ofuka mimi nde ya solo nzambe azali nzambe alibisoko ezala ke pana musuni nde ezali ndenge mususu kasi pana mulimu yango pe ezali ndenge mususu donc sika wana mama ezali te pana elongi na ngai yo kulinga ngai elongi na ngai ezali kaka papa
kasi mpana iloko wana nzambe apesi na biso yango wana nde oye kofukama liboso na ngai papa tika te nzambe akumisama soko na mikufilaki boye nayibi te tokoyamba ngai kuna te kasi ngai nakozalaka kuna nazali na ngai awa nde ya solo okozalaka bia kuna mama ketisa motima tozali kokenda tokolonga ezali ntango na yo na ngai tomibongisa tobobengisa tata tomibongisa mama tozala na bolingo tozala na bana na mibeko tozala bana na misala fufu 2 millions de Zaïre embongo ngo tojwa yango wapi solo toke sango ya 2 millions toke sango na yango ikasi pate tojwa 2 millions moye wapi yo salaka na yo te uzana yo chômeur même salaka ekona yo salaka bango pe bazalaka na bango riche te ne ba pese yo 500,000 par mois yango pesa na yango te ba papa ba mama na kanisi to chia mulende to mi bongisa yo okolonga na yo kaka balinga te nzabe asia pesi bisu elokona dikambo isili bawo nyonso bakotola kabiso okomona bango ga mukolo mususu pamba tena kwa kundima tende mutwa moye tangu na ukidi angenda na talinga na lubi mutu wangu asala kandenge nini na loka kinzile ite mukolo mususu na mona yo na television na monaka mesoko na monika kana television na kangi pamba tena lingi kumona mutandenge boyete mukolo wana na lubi ifo na mona ye kaka tangu na moni oleka kisoko ozala kukana na kimbanseke tangu Nathalie na bwaki soyi mama ozala kana poa tukana pesi yolongoni obwaki soyi mpwana nini anabaka ka soyi mpamba tena mwana ke lungi na yo mabe ndenge ni bato balanda kayo mama ka sindenge nini lelo papa ya solo limbisa ngai nalobi tik na sina lembisa kayo bandakala yo kanisa na ibio te na ibio malamu oyo seka kwenda kubuma na ozo yango wapi nzila yango izaleka kamoko ozali mayele soko tikala kandenga wana nde tokokuta na balabala mususu ukolekela wapi moto mwindo alongwa wapi bobandile na yo suka na yo ezali na moto mwindo ukokendela nzila wapi batata na ba mama tobanga na bisu te tokolonga tokani kimbangi c'est la fière oponi nzila na yo na tango oyo ozali batu ba chori yo batu ba fingi yo batu ba za kuseka kayo kubanga na yo te eloko ezali na yo bango baleki kukima kambaku kunuka keloko munene kuna orkeli kamwe etikale oyo mwana papa simo kimbangu azali mwana papa simo kimbangu diangenda kaka te madura azali mwana papa simo kimbangu nkoko azali mwana papa simo kimbangu pision setozalewa tozali bana nani donc mwana papa simo kimbangu dikambo izali na yo kubanga na yo te akamati ba avyo ya ndengi na ndengi bakamati soko biloko nini babato ndengi na ndengi bakei kulukaka bake ukamata biloko munene kasi bakuma azali kaka digororo atungini kimeso kaka ndengo wana kasi bamiyiba katende bazali kaka digorolo kasi biloko nzila biloko munene wochi kuna nakatira ndako na yo kasi biloko muke kuluka yango te kimbagisa voandi de bezanie avande abundi ki makulu na ya zala kutala kabaza kuleka ka 80 à l'heure kimbagisa oye kubanga na yote luka belebo konje modi kolo mansa makopesa mana yo yezo apesi bisu de kambwana ezali lisekite ezali ndenga wana kubanga na yote kolonga na bisu esi 10 toko sepela kaka
malgré to cholami malgré ko finga ma mukolo na ibite soko mukolo ko le kaka ngai ne ba finga ngai na banda ko batute na ibite e ko le kate kasina ko kana kana ndako na bangote eloko nini pamba tena fuadi eloko moke huyo bango pate bakuma eloko moke kama ti 80 à l'air njila pana nini akaenda kuluka biloko munene tangu bakufandi sei tala ifwadi kuna tala kuna akutala azale kaka ndenge wana digorolo kaka uono mpangu otali donc mama tata kubanga na yote ezali tangu na yo bakoya kuluka iloko muke wana eloko muke bumba yango malamu tata mama mwana baba simokimbangu to bumba yango malamu tokolonga na bisu kaka balinga te bisu tokolonga batundi na mayele français boki panzi abimisi kaka quelques mots bampanzi ya batu bukani kasi vide eloko moko ezali kuna ezali te pamba te aleki eloko moke ake kuluka liboso biloko munene ikasi batu yoso ntango bakokotanga klasi abutami akumi na 6 ans bake kutia ye na université kuna ayekoli yango te kuna na université kusala nini akusala eloko te donc biso tobandela kama biso tokamati premier escalier tozala kobutaka malembe ntango tokokuma kuna moye te yo olingi kaka nde okenda na biloko munene kuna moye ezali na yo te okojunga kaka esika eloko moke oya kobandela tata mama mwana papa simokimbangu tobanga na biso te tokolonga tosi tolongaki deja kasi oyo ezali kaka étape ya kutala bandimi nani wana azalaka mundimi nani wana tozalaka ba hypocrite mingi tosi tojungi sima ndi ngumba yango mpe mpasi ezalaka boye soko ezalaka boye te batu wana kubanga na yote tango bakona kukutana kuna yo si oleki ye mutina tikaki sima sinde bongi papa mama ngasina solo na binu mwa mingi totia mulene tosi tolongi na biso tokujwa eloko wana toja kujila kanga mane eloko muke wana kulukana yo kuna biloko munene wana te yoko kusuba biloko munene oyo ya muke otiki yango ba mama mkutu bakulamba azali na ngombe ya kitoko wana obi azana suso obi ni amamususu obi mbisi kasi biloko wana bongisa kitoko kasi Mungu aizanga izali eloko muke biloko ngo izala kitoko disusu oyo ezali na yo eleki Mungu eleki miaka biloko nyonso tu kasi bango baleki kusumba soko elephant achia na nzungu yo moko alia toloka liboso bokonjena likolo na silisi wana na komo na tata mwana pe elimu santu amen. Mama Lili Boke sika wabiso banso tosepeli Kimagisi oye tika totonda na bosepeli na mutima moko ya esengo mateyo tozwi na makasi tozwi na puku oyo na nkumi satu ya bule onkumi ya tata ya mwana tobonde onkumi ya tata mwana pe elimu santu le 8 décembre 1991 tokumi yango na matata pamba te na makanisa na moyini alingaki kaka nde ya panzambuka mpate tosala démarrage pour toute l'Afrique kasi yo nzambe olingaki te obongisi ndenge na yo tozala kolanda banda lobi
mokolo mwa le 15 décembre yo nde ezala liboso yo nde ozala nsima kutika moyini te nde abeta ntulu na panzi afrique na jongisi muntu mwindu nsima pamba te demarage yango ifo ezala na kati na Zaire pa te panza na kati na mokili mobimba oyo likambo kitoko toboyi yango oyo ya mabende toke kozwa bayisika ndenge na ndenge tokoti solo bakalasi ya ndenge na ndenge toke kuzwa oyo ekokaki kuzwama tokabati badiplome oyo ya ndenge mosusu eyeli biso awa kasi yango elali mpongi tokabati mayele to enterre badiplome elali mpongi me mayele to enterre yango nzambe tata nkolo yezu mosantu lakisa biso eloko moke wana nde tokwa kosalela yango po ate toya kokutana na yo nzambe na biso tobongisa mokili mwa biso na kimia pamba te ezali privilege opesi nde biso tobutama na kati na mokili moye ekasi biso bato na mokili tozala koyiba yango te toloki bele biloko monene monene oyo ya moke totiki yango mosika orke tobusani nde eloko moke wana totiaka eloko moke yango wana nde eleki monene yezu apesi biso ndakisa boluka liboso bokonzi na likolo toza kolukaka bokonzi na likolo kasi bele na monoko na bijali na biso ezali vraiment le contraire nzambe tata nkolo yezu mosantu okela biso mawa bana na yo tolobaki banda tongo toyaki tolobaki ete papa jela biso kutika biso te yo nzambe na biso ojili na yo sikasika tobandi kokabwana bele biso na biso nde tokabwani yo kokabwana na mutu te jongisa moko na ndako na ye ndenge yelaki na kimia elongo na yo nzambe na biso tosengi kimia na kati na njutu mpe na milimu na biso tosengi kimia na kati na mokili mwa biso banda le Bazaïre, la ville de Kinshasa, le Bandundu, l'Équateur, le Haut-Zaïre, le Kivu, le Shaba, le deux Kasaï, oriental na occidental. Ezali mokili moko kutala te nde mungunya apanza yango. Kimia tosengi na kati na Afrika mobimba. Tosengi kimia na kati na Europe, Amerique, Asie na Oceanie. Bino nde lomi bongisi mpate wo pesa bisu esengo tozala kujila kama